Zambia pambola yo bisiko zolanda biso. Mungu akubariki pale ambako natufuata. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Tukomi na temps ya ba prière. Tunafikiria wakati wa maombi. Parce que tozaki kolobela likolo ya veru ya mulili. Maana tulikuwa tunaongelea kuhusu vifuli vya kiroho. Oyo everuaki gloire ya vie na yo. Ambayo ilifunga utukufu ya maisha yako. Et tolobaki mingi sur la gloire. Na tuliongea mengi sana kuhusu utukufu. Et bien-aimé tokomi na piste ya solution. Na mpendwa tunafikia sasa njia za suluhisho. Et premier point tokomi nango tozolobela likolo ya jeûne et prière. Na nukta kwanza ambayo tuko tunaongelea tunasema kuhusu maombi na mafungo. Et tomonisaki yo ke oza sentinelle. Na tulikuonyesha kwamba uko zamu. Et sentinelle abengami ko veiller. Na zamu wanaitwa kukesha. Et Bible ezo monisa biso parabole. Na Biblia inatuonyesha mfano ya bilanga oyo balonaki semence ya malamu. Na ya shamba yenye walipanda mbegu njema. Mais Bible zoloba pendant la nuit. Lakini Biblia nasema wakati wa usiku. L'ennemi aye aloni mauvaise semence. Adui akakuya akapanda mbegu mbaya. Aloni semence mususu oyo elona makite. Akapanda mbegu ingine yenye haikupandiwa. Et semence mususu ana pour que étouffe ba bonne semence. Na ile mbegu ingine kusudi ifinye mbegu za mzuri. Mais bien aimé dans le Seigneur. Lakini mpendo katika Bwana. Et quand tangu nini ennemi ayeki kolona mauvaise semence? Wakati gani adui alikia kupanda mbegu mbaya? Bible zoloba pendant la nuit. Biblia nasema wakati wa usiku. Et nazomi tuna pendant la nuit ba sentinelle bazalaki wana. Na niko najiuliza ile wakati wa usiku bazamu walikuwa wapi? Et nikoloba ba sentinelle bazako lala. Ninataka kusema bazamu walikuwa wanalala. Kolala na bango et permetaki l'ennemi aya lona semence mususu. Kulala yabo iliachilia adui akipanda mbegu nyingine. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Bible zoloba na bitumba ya mulimo. Biblia inasema katika vita ya kiroho. Ebengami na yo kolata bibundeli nyonso, arsenal nyonso anzambe. Wewe umeitwa kuvaa silaha zote za Mungu. Pour que o resiste. Ili kwamba upate kushindana. Elingi koloba tango lati bibundeli nyonso ya nzambe. Inataka kusema wakati unavaa silaha zote za Mungu. Ozo veiller. Unakesha. Maintenant tozo mituna. Sasa tunajiuliza. Ndenge nini ennemi a réussiraki? Kivipi adui alifaulu? Ya kokota nti na bilanga ya vina yo. Kuingia mpaka mshamba ya maisha yako. Ya kokota tina kati ya famille na kati ya ndaku na yo. Na kuingia mnyumba na mchama yako. Eko blona semence mususu oyo nzambe alona kite. Na kupanda mbegu ingine ambayo Mungu hakupanda. Elingi koloba ete yo sentinelle oza kolala. Inataka kusema wewe zamu ulikuwa nalala. Oza responsable aussi na makambo ezokoma. Wewe uko pia muhusika wa mambo ambayo iko nafika. Surtout un chrétien né de nouveau. Zaidi Mkristo aliyezaliwa upya. Justifié par le sang de l'agneau. Amesafishwa na damu ya mwana kondoo. Obengami bien-aimé dans le Seigneur. Mpendo umeitwa. Ko veiller dans la prière. Kukesha katika maombi. Pona mboka na yo. Kwa ajili ya nchi yako. Pona vie na yo. Kwa ajili ya maisha yako. Pona famille na yo. Kwa ajili ya chama lako. Pour que l'ennemi ili kwamba adui azwa place te ya kolona semence mususu. asipate nafasi ya kupanda mbegu nyingine. Lelo ennemi ase aloni semence ya maladie. Leo adui ameshapanda mbegu ya magonjwa. Aloni semence ya sorcellerie. Amepanda mbegu ya uchawi. Ya rébellion na kati ya ndaku na ya yo. uasi katika nyumba. Mais pourquoi? Lakini kwa nini? Parce que yo sentinelle olalaki. Ni kwa maana weza mulilala. Kolala na yo. Kulala yako. Yango esali monguna a profiter kokota pe alona oyo nzambe alona kite. Hiyo ndio inasababisha adui apate njia na kupanda kile ambacho hakuruhusiwa kupanda. Et bien aimé tolobaki tobisaki o quelques facteurs ou bien quelques les obstacles oyo kosala ke prière na yo eza l'efficacité. Penda tulikwambia misingi fulani ambaye sababisha maombi yako isiwe na nguvu. Okoki ko prier. Unaweza omba. Mais prière na yo eza efficacité. Lakini maombi yako haina nguvu. Et yo moko oza responsable. Na wewe peke uko muhusika. Il y a quelques blocages et les obstacles ya exaucement ya ba prière na yo. Ya vizuizo na vibambasi vya kujibiwa kwa maombi yako. E wana ozo pesa munguna nzela yako lona biloko na ndaku na yo oyo nzambe alona kite. Na pale unaachia adui njia ya kuya kupanda vitu vya
penye Mungu hakupanda mchanga. Lelo okomi kolela. Leo unazalia. Peut-être mariage ezo marchete. Pengine ndio haiendeki. Peut-être vie ekomi kilo. Pengine maisha yamekuwa uzito. Komba na santé. Vita muafya. Bana bakomi ba rebelle. Batoto banakuwa baasi. Et oyebite osala nini? Na ujua ufanya nini? Avant tomona responsabilité ya bandoki. Kabla tuone jukumu ya wachawi. Yo pe ozana part ya responsabilité. Nawe pia una sehemu ya jukumu. Yango to bandaki lobby. Ndio maana jana tulianza. Tomoni sayoke. Kukuonyesha kwa Makambu oyo yo sentinelle okosala te. yenye wewe sama huwezi fanya. Esoko sali yango. Na ukivifanya. Même si tu pries. Hata kama unaomba. Ta prière. Maombi yako. Ekokoma te. Haiwezi fika. E makambu yo ozosala. Na vyenye wako nafanya. E baluki l'obstacle na prière na yo. Inageuka kibambazi kwa maombi yako. E lobi tolobaki makambo obie minei. Jana tulisema karibu mambo mane. Tolobaki makambo minei. Tulisema mambo ine. Ya liboso tolobaki sur le péché. Ya kwa tuliongelea kuhusu zambi. Tolobaki pona masumu. Tulisema kuhusu zambi. Ya mibale. Ya pili. Tolobaki pona mésattente conjugale. Tulisema juu ya mikorogano katika ndoa. Tolobaki makambo ebele melolo toza ko avancer parce que toza na télévision. Tuliongea mambo mengi tulieleza tu kwenye TV. Et bien aimé dans le Seigneur. Na mpendo katika Bwana. Okoki ko sambela. Unaweza omba. Okoki ko jeûner. Unaweza funga. Okoki ko prier. Unaweza omba. Bien aimé dans le Seigneur. Mpendo katika Bwana. Soko ozo sala prière. Kama unafanya maombi. Ozo jeûner. Unafunga. Il faut que ta prière inabidi maombi yako ezala conformément na volonté ya Nzambe. iwe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Il faut que ta prière Inafaa maombi yako ezala selon la volonté de Dieu. iwe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Dieu Mungu aexostaka mabondeli o ezali selon sa volonté. anajibiaka maombi iliyo sawa sawa na mapenzi yake. Quand nous prions, Tunapoomba, tangu tozokota bajene, wakati tunafunga, tozosambela, tunaomba, il faut que ta prière ezala volonté ya Nzambe. inabidi maombi yako iwe mapenzi ya Mungu, Ezala volonté na ye. iwe mapenzi yake. Et parfois oyo biso tozalaka nango bosenga Na mara ingine biashara tunaweza hitaji ezalaka volonté ya Nzambe te. haikuwake mapenzi ya Mungu. Maintenant, il faut que ta prière soit la volonté de Dieu. Sasa inabidi maombi yako ikuwe mapenzi ya Mungu. Motivation na yo Motivation yako ya prière ya maombi eloko ezotinda yo osambela. kinakusababisha uombe. Est-ce que eza peut-être besoin égoïste na yo ou bien c'est la volonté de Dieu? Je, ni mahitaji yako mwenyewe au ni mapenzi ya Ou Mungu? bien ça sentiment ya vengeance? Au ni kujihisi kujilipiza Ou kisasi? bien c'est la volonté de Dieu? Au ni mapenzi ya Mungu? Bien-aimé dans le Seigneur, Pendo katika Bwana. tu peux prier, Unaweza omba, tu peux jeûner. unaweza Et kesi. si ce n'est pas la volonté de Dieu, Na kama haiko mapenzi ya Mungu, okomona lokola Nzambe aza insensible, utaona ni kama Mungu hasikii. lokola Nzambe azoyoka yo Ni te. kama Mungu hakusikii. Mais ozosambela, Lakini mais unaomba ozo prier. na unaomba. Mais question eza moko. Lakini swali ni Est-ce que moja. c'est la volonté de Dieu? Je, ni mapenzi ya Mungu? Est-ce que ta prière Je, maombi yako est sa volonté ya ni Nzambe? mapenzi ya Mungu? Parce que si nous demandons selon sa volonté, Maana tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, de Nzambe ayanolaka. jo Mungu anajibu yako. Et même si oyebi volonté ya Nzambe te, Na hata kama hujui mapenzi ya mais Mungu, oza soumis lakini unashurutisha kushuka qu'obéir à sa volonté. kutii mapenzi yake. Parce que la prière, Maana maombi oyo eza na motivation mususu en dehors de la volonté de Dieu, ambayo ina nguvu nyingine nje ya mapenzi ya Mungu, Nzambe ayanolaka yango te. Mungu haijibu yake. Et bien aimé dans le Seigneur, Na mpende katika Bwana, yango ekozala parmi les obstacles. hiyo ndiyo inaweza kuwa miongoni mwa vizuizi. Nebisaki yo namona te Yesu kolakisa bayekoli na ekoteya. Nilikwambia siyawahi kuona Yesu kufundisha wanafunzi wake kuhubiri, Mais namonaki place azolakisa bango kosambela. lakini niliona kweko na wafundisha kuomba, L'école de la prière. shule ya maombi. Jean-Baptiste Yohana Mbatizaji alakisa bayekoli na ekosambela. alifundisha wanafunzi wake kuomba, Et Bible ezoloba bazobisa Jésus na Biblia inasema wako na Yesu lakisa biso kosambela. tufundishe kuomba, Et Jésus a enseigné sur la na prière. Yesu akafundisha Et maombi. bien aimé dans le Seigneur, Mpendo katika la prière maombi eza koganga te, haiko kulalamika, eza kofanda kimia te, haiko kunyamaza, eza kosala basigne te, haiko kufanya
Mais prière efficace. Eza oyo ezosambelama selon la volonté de Dieu. Est-ce que tokotanga 1 Jean chapitre 5? Tozotanga 14e verset. Nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus-Christ. Amen. Nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Nous avons cette assurance. Si nous demandons quelque chose, et pas dans Nzambe, selon sa volonté. Tu peux prier, tu peux demander quelque chose en dehors de sa volonté. Bible dit, si nous prions selon sa volonté, déplace les âmes à Zoyano la biso. Epele ya ba prière Zoyano la mate. Parce que ezo sambe la libanda ya volonté de Dieu. Et Bible zoloba si toko sambela selon sa volonté. Debi si kona Nzambe akoyanola. Ezate selon nos propres désirs. Ezate selon makanisi na biso. Ezate selon ba ambition na biso. Oui, eza bien. Ko sambela selon ba désir na yo. Est-ce que pour ça yo zanango? Est-ce que c'est la chair ou c'est la volonté de Dieu? Parce que rien que la volonté de Dieu. Rien que la volonté de Dieu. Parce que la volonté de Dieu, c'est là où Dieu se retrouve. Et c'est là où il y a la paix. C'est là où il y a la victoire. La volonté de Dieu, c'est là où il y a la gloire. Et ce qui Nzambe azoyanola, premièrement, c'est pour sa gloire. Et dans sa volonté, c'est là où Dieu se glorifie. Et ça n'a pas pensée humaine. Et ça n'a pas sentiment yakimutu. Est-ce que ma prière n'a yo nyonso? Tu pries selon la volonté de Dieu. Na yambi jeune fille moko. Ayalobi l'homme de Dieu. Nazana besoin ya prière. Et j'ai la foi. Soko sambeli. Ton Dieu akosala. Nalobi amen. Namoni balamoko fukami. Ayabi si l'homme de Dieu prie. Même si problème est zanini. Nalobi l'homme de Dieu nazana bosenga na bota. Nalingi na bota kaka neoyo. Nzambe no yo salela ngangolu. Ampesanga mwana. Nazu azemi. Nabi wow Nzambe aboti saka. Alobi amen. Alobi papa nazana ba témoignage. Namona bato sambela babota. Namona bato yo basala 20 à 30 ans. Na mariage sans moine. Mais baye ko témoigner na Nzambe na yo papa basimbi bana. Engape nazala kontima. Kesoko sambeli. Le Dieu. Oya kela likolo pe na se. Oyo yo l'homme de Dieu zo sambela. Akopesa nga mwana. Nalobi amen. Ti wana na nozangelite. Fuka mana sambelela yo. E mwana mwaswana fuka bibandeko. Nalingi na sambelela ye. Mulimo na Nzambe azo yebisa ngai. Tuna ye. Mobali na ye kombo na ye nani. E asala kawapi. Nazo tuna ye. Mafie nalingi na sambela. Me mobali na yo. Kombo na ye nani. Asambela kawapi. Alobi papa. Nazana mobali te. Me nazana camarade nanga moko. Aza marié. Mais nabima kana ye. Mais azo pesa nga bambongo epele. Yango na monaki. Soki na
azwi zemi na ye kama inabeba mimba yake akosombela nga lopango. atanyusia Mais ça c'est la sorcellerie. hiyo ni uchawi, Ça c'est la sorcellerie. hiyo ni uchawi. Nayebi etelema. Kabia simama. Yo oza na besoin ya sali. Wewe unaacha wokovu, Oza na besoin ya koyamba Yesu Kristo. unaacha kumpokea Yesu Ça ne Kristo. marche pas comme ça. Haviendekake vile. Okoya te koluke pa nzambe. Hawezi kutafuta kwa Mungu Zemi ya mobali ya mutu. mimba ya bwana wa watu, Pasteur asambelela yo. mchungaji akuombee Pour que mobali ya mutu amemiso zemi. kusudi bwana wa watu akuemeshe Asombela yo lopango. akuje. Tu vois, c'est ça ba dégâts toza nango dans le ministère. Ndio uharibifu tuko nao ndani ya huduma. Nous avons des hommes de Dieu. Tuna watumishi wa Mungu Il est là, iko pale, malgré sujet de prière. ijapokuwa Yazo sambela ka nzambe ya kosala. yanaomba tu Mungu atatende. Dieu Lakini Mungu répondra qu'à prière selon sa volonté. anajibia kama sawa na mapenzi yake. Requête à moi mwasi oyo. Itacha huyu Ce na n'est pas la volonté de Dieu. haiko mapenzi ya Mungu. Et Dieu ne peut pas exaucer. Na Mungu hawezi jibia. Muto ya zana besoin asali. Wewe unaacha wokovu. Soki alingi mwana Kama anapenda mtoto, akenda na ndako anganga. aende mnyumba wa mfumu, Akenda koluke pa satana. aende tafuta kwa Dieu shetani. ne peut pas exaucer de telles prières. Mungu hawezi jibia maombi ya hivi. Comment expliquer? Utasema hai. Un homme marié, Mwanaume mwameoa, azana mwasi na ye, iko na bibi yake na bana na ye, na watoto me yake. mobali wana aza ndumba, Lakini yule bwana ni baraka. azobima na fille, Anatoka na binti. me fille wana azopesa mbongo ebele. Lakini yule dada iko na mafranga za mingi. Maintenant, Sasa fille wana pour que aprofite na mobali wana, yule dada kusudi afaidie kwa ule baba. asali nyonso azo azemi ezosimba te, Anabaa vyote abebe mimba vikamata. aza païenne. Hivi mpakani. Et puis ayoki témoignage Na kisha nasikia ushuhuda qu'il y a un Dieu ya kwamba kuko Mungu oyo babalani bakende pa na ye koluka nzambe, mwenye machozi wanaenda kwake kutafuta e Mungu. nzambe wana apesaka bana. Na ule Mungu anapana. Maintenant ye mpe ake place wana Sasa na anaenda pale. azwa zemi, Abebe mimba. me zemi ya nani? Na mimba ya nani? Ya mobali ya mutu Ya bwana ya ekoki komarshe te, Neno haliwezi endeka. okoki kogene, Unaweza funga. okoki koprie. Unaweza De omba. telles prières, Maombi ya hivi. ce n'est pas la volonté de Dieu. Sio mapenzi ya Mungu. Nzambe ayanolaka sa volonté. Mungu anajibia kama mapenzi yake. Eza posa na yo ya nzoto te, Haiko ile hamu yako ya mwili. eza motema mabe na yo te, Haiko roho yako mubaya. eza sentiment na yo ya vengeance te. Haiko ile kujisi yako ya kisasi. Dieu répond Mungu anajibu selon sa volonté, sawa sawa na mapenzi yake. selon sa volonté. Kulingana na Et mapenzi le yake. monde ne peut pas influencer la volonté de Dieu. Dunia haiwezi shawishi mapenzi La ya Mungu. volonté de Dieu est têtue. Mapenzi ya Mungu ina kichwa nguvu. La volonté de Dieu, Mapenzi ya Mungu malgré mutu alingi koétouffe yango, ijapokuwa Mungu anataka kuishi. la volonté de Dieu finira ko triompher. Mwisho mapenzi ya Mungu inashindana. Et Dieu répond. Na Mungu anajibu Prière oyo eza mokano na ye. maombi ambayo ni mapenzi yake. Est-ce qu'on okotanga parole de Dieu s'il vous plaît? Unaweza soma neno la Mungu. Okotanga Jacques 4 chapitre 3. Soma Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Okomona même exemple ya Jésus-Christ. Unaweza ona hata mfano wa Yesu Kristo. Na Luc 22. Kwa Luka 10. Ntango Jésus azosambela. Wakati Yesu yuko naomba. Bible ezoloba ezala mokano na nga te. Biblia inasema isikwe mapenzi yangu. Me mokano na yo nde esalema. Lakini mapenzi yako ndio ifanyike. Ekiki koloba nini? Nataka kusema nini? Volonté ya nzambe Mapenzi ya Mungu ekozala différent na posa na yo. inaweza kuwa tofauti na hali. Jésus azosambela. Yesu anaomba. Kolo soki ekosepelisa yo Kama itakufurahisha. coupe oyo oéloigne yango na ngai. Kikombe hiki ukiweke mbali na. Mais Jésus qui est notre modèle Lakini Yesu ambaye ni mfano. aye asambeli na suka Anakia naomba alobi ezala mokano na nga te, Anasema isiwe mapenzi yangu. mais que ta volonté, Lakini mapenzi yako. la volonté de Dieu, Mapenzi ya Mungu. c'est là où il y a la gloire de Dieu, Tokwe kuko utukufu. c'est là où il y a la paix, Tokuko amani. c'est là où il y a la bénédiction. Tokwe kuko baraka. Alobi nasengi Asema nimeomba mpo na ngai kwa ajili yangu. coupe oyo emi éloigne na ngai, Kikombe hiki kiende mbali nami. mais ezala mokano na nga te, Lakini sikuwe mapenzi yangu. mais que ta volonté Lakini mapenzi yako. esalema. Ifanyike. Quand tu pries, Unapoomba. il faut toujours chercher la volonté de Dieu. Mara yote nafaa kutafuta mapenzi yako. Okotunanga pasteur, comment connaître la volonté de Dieu? Nauliza mchungaji kivipi kujua Na mapenzi. barekete na yo ya prière, Mahitaji yako ya maombi. à la fin, Kumwisho.
yebisaka nzambe te bosenga nanga oyo mais que ta volonté est salement et naza obligé qu'obéir kofukama devant ta volonté quel que soit nyonso ekolobama naza condamné ya komi soumettre ya kondima oyo mokano na yo. Est-ce que okotanga parole de Dieu s'il vous plaît? Jacques 4:3 la Bible dit ceci. Vous demandez et vous ne recevez pas. Za Bible lobi bozo senga. Ba chrétien bo sambelaka. Bozo sambela. Bozo gêné. Mais bozo souhaité. Parce que vous demandez mal dans le but de satisfaire vos passions. Alobi bozo sambela. Ezate lo sambo de zangi. Bozo sambela. Mais prière na bino. Ezo ya no la mate. Mais pourquoi? Bible yango moko lobi. Parce que bozo sambela mabe. Prière na bino. Eza pour que bo satisfaire ma posa ya nzoto na bino. Vous priez mal. Vous priez mal. Mais ta prière, il faut que ça soit la volonté de Dieu. Et bien aimé dans le Seigneur, Zambe ayebi biso malamu koleka biso mu. Zambe ayebi posa na yo koleka yo moko. Zambe ayebi oyo eza malamu pona yo. Et peut-être oko sambela et omoni zambe ayanoli ozo mona lokola eza bongo to za ko sambela. Mais soki eza volonté ya nzambe, bien aimé dans le Seigneur, nakoyebisa yo ke la gloire, la gloire, la gloire eza kaka na volonté ya nzambe. Et prière en Zambie à Yanolaka. Et sa prière selon sa volonté. Et quand tu pries, il faut toujours chercher la volonté de Dieu. Et la volonté de Dieu est dans sa parole. Cela veut dire prière nayo. Il faut ça la conformément à la parole de Dieu. Libanda ya lilobate. Libanda ya lilobate. Que ta prière soit la répétition ya parole de Dieu. Requête na yo. Et c'est la volonté ensemble. Et si ce n'est pas la volonté de Dieu, Zambe akoyano late. Et l'okoya mi balé. C'est l'orgueil. Bien aimé dans le Seigneur, l'orgueil est un obstacle dans la prière. Omori mokilio tozanga na yo. Bilombe bayaba kena. Baye la biso ba vidéo. Baye la biso ba audio. Il y a 1970. Il y a 80. Il y a 60. Même il y a 2000 ans. On commence les hommes forts, riches, plus orgueilleux que toi. Mabele mela bango. Otali mwana mwasi boye. Otali mwana mopali boye. Otuni mokili oyo. Mutu abeta katolo yepona nini. Orgueil ya nini. Un chrétien né de nouveau à cause de la orgueilleté. Bien aimé, mutu moko te asa éternel. Bato ozomona babotama un jour ezala mokolo bakokufa. Tout est vanité. Nyonso eza vanité. Maintenant dans la vie, il faut être humble. Il faut être humble dans la vie. Un chrétien azamuto azalaka na humilité. Un chrétien azamuto azalaka humble. L'orgueil, Dieu résiste aux orgueilleux. Mais les humbles asalelaka bango grâce. L'orgueil
lokola mur. Et ça lokola obstacle qui bloque la prière. Yayo oko sambela. Oko luka guérison. Oko luka visitation. Mais ton orgueil eko bloqué vie na yo. Eko bloqué gloire ya vie na yo. Eko bloqué destinée na yo. Bien aimé dans le Seigneur. L'orgueil, c'est parmi les obstacles. Na vie ya bato ebele. Barrière ekangi yo. Eza orgueil. Eloko ezo bloqué vie na yo. Eza orgueil. Eloko komemona ba cimetière avant. C'est l'orgueil. L'orgueil, c'est parmi les obstacles. Nazo sambela yo place aux olanangai. Quelle que soit dimension za bakomatisa yo. Okoma milliardaire. Okoma nani. Sambe na ngai. Apesa yo motema ya komikitisa. Zwa bayaya lokola bayaya. Baleki lokola baleki. Basali na nzambe lokola basali na nzambe. Kozwa batu nyonso pamba te. Yeba ke nzambe nde atomboli ngai. Soki na komi mokonzi. Soki na komi na mbongo. C'est Dieu. Mais soki l'orgueil eza na kati na yo. Eza lokola obstacle. Na ba prière na yo. Est-ce qu'on tanga Job? Tanga Job. Job 35. Ozo tanga 12e verset. Bible lobinini. Au nom de Jésus. Amen. On a beau prier alors, Dieu ne répond pas à cause de l'orgueil des méchants. Est-ce que oko zonge lango lisusu? Je répète encore. OK. On a beau crier alors, Dieu ne répond pas à cause de l'orgueil des méchants. Toko na sambelaki. Job azoloba, on a bon crier. Mais Dieu a yanola quitté à cause de l'orgueil. L'orgueil empêche, bloque, et c'est l'obstacle à l'exaucement de la prière. Il y a comme tous les grands hommes de Dieu, tous les chrétiens, surtout dans l'église primitive, parce que là qui bateau basa humble. Si tu vois l'orgueil, et bah dit comme matanakati na yo, l'homme te chite na yo comme peine. Mais l'orgueil aussi est bloqué. Exaucement ya prière. On a le troisième. Une prière mal adressée. Mal adressé. Oko koma mukanda. Mais o adressé yango place ya mabe. O adressé yango na mauvaise adresse. Na kanisi ke lettre na yo ekokoma te sika muto otindaki. Une prière mal adressée. Oko tinda mukanda. Na adresse mabe ya poste. Mukanda wana ekokomela destinataire te. Bien aimé dans le Seigneur. Okoki ko prier. Mais une prière mal adressée. Bien aimé dans le Seigneur. Ekoki jamais kozala exaucer. Maladresse na yo na prière. Orienter prière na yo mabe. Bien aimé dans le Seigneur, prière wana ekozala jamais exaucée. Est-ce que toko tanga parole de Dieu s'il vous plaît? Jean chapitre 14. Tozo tanga 13e verset. Jean 14. 13e verset. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Et tout ce que vous demanderez à mon nom. Et tout ce que vous demanderez à mon nom. Kombo ya nani? Le nom de Jésus-Christ. Le nom de Jésus-Christ. Je le ferai
afin que le Père soit glorifié dans les fils. Bien-aimés dans le Seigneur, nous avons qu'un seul nom. C'est le nom de Jésus-Christ. Parce que c'est le seul. Le nom oye pesame la biso. Oyo nansela ya komboana. Tokoki ko sambela. Pensambe ayanoli. Parce que Jésus-Christ yende azali médiateur. Ayaki pona ko réconcilier. Mokili na nzambe. Prière na yo. Oko sambela ngona kombo mususte. Oko sambela ngona kombo ya sainte. Dio na kombo ya mosakoli nini. Prière na yo. Il faut toujours sambela ngo au nom de Jésus. Dans la parole de Dieu. Bible lobini ni place on. Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai. Je le ferai. Afin que le Père soit glorifié dans les fils. Ozotanga Philippiens. Chapitre 2. Ozotanga 9e verset jusqu'à 10. Philippiens, chapitre 2, 9e verset jusqu'à 10. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé. Et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, Alléluia. sur la terre et sous la terre. Bien-aimé dans le Seigneur, la prière, il faut qu'on semble toujours au nom de Jésus. Prière oye sambela mina kombo mususu ekoza l'exaucer. Quand vous priez, il faut toujours prier au nom de Jésus. Père, au nom de Jésus, nous te rendons grâce au nom de Jésus. Tosengi bikamwa au nom de Jésus. Nyonso kosenga, il faut prier au nom de Jésus. Na kombo mususu te. Au nom de Jésus. Prière esalami na kombo na Yesu. De prière ezalaka exaucée. Topesa makombo mibale te. Topesa makombo moko. C'est au nom de Jésus. Yesu ya tombo ma souverainement élevé. Que dans cela ya kombo wana. Tout chez nous. Et kofukama. Et bien aimé dans le Seigneur. La prière c'est au nom de Jésus. Soko lingo sambela son nom de Jésus. Ezana kombo ya Saint-Pierre te. Ou bien Saint-Joseph. Non, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Pourquoi? Parce que voilà les pasuka. Koza lisusu barrière te. Chaque mutu azana accès ya kokota na lieu très saint. Kombo wana pesa mela biso. Kombo leka ba kombo nyos. Kombo yosoke tangami. Bandoki bazokima. Malade zokima. Malédiction eza brisée. Ba wai bazo c'est quoi? Le nom de Jésus. Ezalaki souverainement élevé. Ils ont tangami. Ils ont dégagé une puissance. Ils ont brisé ma chaîne. Et ta prière, il faut salemaka toujours au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Prière oye salemina kombo na Yesu te. Et sa efficacité. Et koki kozala jamais kozala exaucé. Mais la prière, c'est la prière au nom de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur. Et ce qu'autangi psaume, autangi Jérémie 33 verset 3. Bible solo ba invoque-moi. Est-ce que on kotanga place on?
Parce que la prière elle transforme quand même ma situation les plus difficiles. On a un problème, on a un combat, et là qu'on transforme vie na yo, et qu'on transforme famille na yo, et qu'on transforme mon pali na yo. C'est la prière, rien que la prière. Jérémie 33:3, la Bible dit: invoque-moi et je te répondrai. Problème na yo ozo sambela te. Matisa dimension na ya prière. Nazo sambela place yo ozo la nangai. Que mulimo na prière ekota yo. Lumba prière. Bella prière. Tambola na la prière. Lala na prière. Lamuka na prière. Sala na kati ya prière. Fina yo za la vie ya prière. Même temps on s'en a posé à kosambela te. Ndeta wana on s'en a besoin de prière. Bible soloba. Invoque-moi. Nzambe soloba invoque-moi. C'est sous attaque prie. Soko sambeli. Nini epimelaka. Invoque-moi. Tanga verset. Et je te répondrai. Soki osambeli nzambe ayanolaka. Je t'annoncerai des grandes choses. Et nzambe akopesa yo ba révélation. Des grandes choses, ce sont des révélations. Des choses cachées. Biloko ye bombani. Biloko yo komona na miso te. Okomona mama yo lokola mutu. Or que spirituellement aza mutu te. Mais prie. Soko lingo ya baba secret ya mulimo. C'est dans la prière. Soko lingo ya ba état d'âme ya batu. Parce que la sorcellerie, et ça m'a cassé ya bandoki libanda boy. Donc oko ye beli banda te. Mais quand tu pries, Dieu te donne la révélation. Mouton comme le lokola gentil. Or que c'est un grand sorcier. Mais oko ye ben na misote. Et ça na thermomètre te ya komekandoki. Mais sauf la prière. Parce que dans la prière, nous avons la révélation. Et dans la prière, Dieu nous révèle des grandes choses. Avancez. Des choses que tu ne connais pas. Biloko yo yebite. Prière ekoyebi solo yam. Biloko ye bombani. Dans la prière ekobi malibanda. Biloko ye batami. Prière bimisaka na poisa. Yaya prie. Il y a des choses. On sengel koyeba. Mais okoyeba ngo dans la prière. Place au sol nangai. Yaya sambela. Le Dieu de la Bible, c'est un Dieu qui écoute la prière. Et la réponse de Dieu est dans la prière. Et quand tu pries, c'est le moment où Nzambe peut se comme une révélation. Des choses cachées. Oh yo miswa mokile comme on a été. Mais la kati a prière. Debisi kan Nzambe lobakana batuna ye. Yes. Car ainsi parle l'Éternel, Dieu d'Israël. Est-ce qu'on compte dans Psaume 27? Premier verset. Psaume 27. Premier verset. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Psaume 27, premier verset. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. L'Éternel est ma lumière et mon salut. L'Éternel est ma lumière et mon salut. L'Éternel azapole nangai. Pelobiko nangai. Est-ce que mutumoko azola nangana ndaku akoki ko répéter parole? Quel verset? Est-ce qu'on kotanga la biso angoli susu? Je répète. L'Éternel est ma lumière et mon salut. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? De qui aurais-je peur?
nani? Nakopanga nani? Nitaogopa nani? Est-ce que vous avez la verset? Totanga na yo place ozola nangai. L'Éternel est ma lumière et mon salut. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? De qui aurais-je peur? Bible zoloba l'Éternel. Le Dieu créateur. L'alpha et l'oméga. L'esprit créateur est ma lumière et mon salut. Place aux zola nangai. Et si kanyon so pole mulili. Et si pas qui vit na yo. Et si pas qui famille na yo. Que l'Éternel aya kopesa pole na place mulili ezalaki. Zambe asa la lumière na yo. Asa la lopiko ya bana na yo. Lopiko ya vie na yo. Lopiko ya musala na yo. Lopiko ya destinée na yo. Lopiko ya ndaku na yo. C'est possible. Yango David azoloba. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Nakopanga nani? Kopanga l'autre côté. L'Éternel a sa lumière na yo. A sa salut na yo. Kopanga l'autre côté. Ils te feront la guerre. Mais l'Éternel a sa lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. Même si tu vas soutenir, l'Éternel est sa soutien. Même aux anges soutien baboti. L'Éternel a sa soutien. Même mon palais boy soutenir. L'Éternel à côté kayote. David dans l'opi. L'Éternel, l'Éternel, l'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Ce qui nzambe a sa soutien. Ya vie ya bana nangai. Ya vie ya mopali nangai. Ya vie ya bana nangai. Nakopanga nini? Nakopanga nani? Kopanga lokote. L'Éternel a sa soutien na yo. Na bakombo zanango. Ake ko soutenir yo. Na maladie ozanango. Ake ko soutenir yo. Na problème nyos. Financier, social, il y a Moussala, il y a mariage, il est là. Il y a des soutiens à yo. Kopanga l'autre côté. L'Éternel a quelque soutenir. A quelque soutenir vie na yo. A quelque soutenir carrière na yo. Nazo sambe la pona yo. Tika soutien ensemble. Et mona na nyoso quelque sale. Sambe na lola. A quelque soutenir yo. Même si on sangi mutu. Yako soutenir yo. Lole kotika yote. Lole ko soutenir yo. Je prophétise. Place au sol à Nangaï. Tika soutien ensemble. Et yata 24 heures. Naba compagnon. Quel est Dieu de la Bible? Ayako soutenir yo. Abunde la yo. Ozo kaniso sa yo moko. Ozangi soutien. Mais l'Éternel est là. Il combattra pour vous. L'Éternel est mon salut. À sa lumière ya finangai. Nani na kopanga. Kopanga l'autre côté. L'Éternel est avec toi. Ako soutenir yo. Ako battre la ndaku na yo. Ako battre la banda na yo. N'importe quelle situation. N'importe quel problème. N'importe quel combat. L'Éternel est là. Prie seulement. Zambela. Zambia kotika yote. Kota na prière. Kota na jeûne. Même si bitumbe telemi. Le Dieu de la Bible. Akeko soutenir yo. Nanigina sambela place aux alliés. Nanigina sambela la yo. Ezana mwana moko bengi ngai. Alobi papa nazana komba. Na yebite na sala nini. Et l'ennemi de ma vie. Apesinga ultimatum. Alobi anoye kosili langate. Na yebi siye mon fils.
Kobanga eloko te. Usiogope kitu. Oyo azoloba ndenge wana aza mutu. Mweba sema vile ni mutu. Un homme est mortel. Mutu ambaye ni wakupita. Parce que mutu aza toujours mortel. Na mara te mutu ni wakupita. Mais sambonga na zote yo. Mungu waniko akubi. Il est l'éternel. Yeye ni wa milele. Azala akozala pe akotikala kozala atikali na nzambe même si ekopanga eloko te. On va prier et tokomona kati ya kindoki na ye na nzambe nani aza na nguya koleka mosusu. Oh, gloire au Seigneur. Abengaki nga avant-hier alobi papa makambo nazomona nabangi nzambe yo mpe nazoyebisa yo kopanga eloko te. L'éternel a que soutenir you. Kopanga l'okote. L'éternel a que comme ma pole. Lumière. Place Seigneur son moulili et salaki. L'éternel a que kopunde la yo. Yo na bitumbo sana kati. Ok kobima molongi. Est-ce que kopé sanga mène place aux alliés? Zambe na lola pambola yo. Bien-aimé dans le Seigneur. Lobby est à journée à prier. Lobby to kozana prière intense. Parce que lobby tozana prière ya ko déverrouiller. Et lobby awe ko inda mabe. Et nazo senga no place yo zozo landa biso. Oyo ezali tana yo ya kozala na distraction te. Si wakati yako ya kuzuba. Eza tana yo ya ko prier. Ni wakati yako ya kuomba. Eza tana yo ya ko jeûner. Ni wakati yako ya kufunga. Oyo nzambe atena kati na ngai. Ye Mungu ameweka ndani. Eza pour que nala kiso quelques obstacles. Nikusudi kuonyesha vizuizo fulani. Qui peut empêcher que ta prière ait l'efficacité. Et bien aimé dans le Seigneur, prière nangali bonde li nangai. Que yo parmi les géants y a prière. Zala parmi les géants y a prière. Zala parmi bilombe ya mabonde li. Vie chrétienne na yo. Et zala vie chrétienne. Oye etondi na vie. Etondi samina nguya na nzambe. Et bomo ina yo eza bomo ya mabonde li. Ndaku na yo ezala ya mabonde li. Biro na yo ya mabonde li. Musala na yo ya mabonde li. Prière ezala arme na yo. Yango eko permettre yo o veiller. O veiller. Pour que l'ennemi aya kolona mauvaise semence. Zambe apambola yo place ozola na ngai. Tokomona na lobby.